Si on a un consomme, on a sali AVC. Nicolas, maman a ndaku avant de faire ton d'akate. Et ba sœur a un bon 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 Ya solo pena ba o bazana kingo bazana mayaka te ba o bazana mayaka bazana kingo te oh ya weza kanin ngaka nde na vana na mutu na ngi o bimi bimi o simbi simbi donc tina sengata ozo kokaka ko tonda te aya ya bolinga nzoto makasi po elo ni ozo la nzoto ka ok na na okuno sokoli ba koko na o bongisi ba koko o mona mbongo wana ozo ekabola nga mushina libanda po na kaka kwanza yo e bongo za pona nini yebisanga o sala ngo poani Bazo mi bali nyoso ba erotika ba ona ndaku. O vanda na bango. Lelo liwe komi komema batu kaka boye. Siko lelo soki yonde ko mwasi okufi. Bana na ndaku misatu bazaka bana ya Christophe. Mi bale bazaka ya papa Dieudonné. Siko oloba te osale lo kote. Otiki bana ne perdement. Oza mama malamu te. Non. Ya ngona vi, il faut sala na nu vi avant vanda na libale. Oui, si on sali vie, on va dans la libala. Mais bato ba sala vite, on va kota na libala na autoroute. Bango mingi bazo débordé. On a la sala ka na ngelo roté na zora pena chance à rosala té. Yango e ko rattrapé na kati ya libala. Na 50 ans, na 45 ans, na 40 ans, na 35 ans. Tant ba ninga bazara ko bimala ba chéri yo zaka wapi? Hein? Oko bo misa mobali na yo. Ozo bébé sa vie à bana, tu évite? Outi libanda, outi ko sale kobo. Outi libanda, ba outi ko tiota diota ko fina fina. Tango yen andaku, o sokoli, ozo tala pe bana na misu. Mais vous êtes méchante. Outi pena libanda, outi ko bima. Yo moi se libala, bazo bima na yon apart. Bazo lala, nzame limbi sanga. Ba yaya, bande ko basi. Bazo bima na biso na ba park, na ba voiture même, ya ba kope na biso. Alors toza ba marié, po ni tozo banga kanda nzame te. Pourquoi nous t'osons respecter ba mibai na bisoté? Pourquoi nous t'osons respecter ba naté? Pourquoi nous t'osons respecter ba parents na bisoté? Oh, ils ont éducation mobima auto laksa on. Oui, bah ça va envoûter. Donc, bisou les lots comprendre que ce qui sert moko, ne ko moi si moko, aux aranalibala, mais ti le lobby maralibanda, aux envoûter, aux amoutamisala, nana rokangamana, nana yote, pour la copé bisalibala, nana boy. Na boy na ngai yoza na biloko na mama ya bina sale la rayo ba leki na ba sale la rona Congo bo pompa ka mobali na ko pompe bo komisa ka eble do nyoso yo sala mobali azo mola ka lokwa ndako zo zika nga na ko sala ngote poso nga na meki ko sala ngo pa mobali na ngai ko yokana e na ko honore mobali te na ko honore nzambe te na ko honore ba para na ngai te e liko na ngo ba na nga to lembi ba comportement o to meka ko changer la famille. Comme ça qu'on change bandeko basi le loto loto la basi à faire mosinzo à faire à kobeta batu ba mosinzo kobeta baninga mosinzo à faire ko nyokola ba papa à faire ko nyokola ba papa na mabala basi ya mabala ba ndumba tozo ba nyon sauté ponga pe na za mwa sia libala mais tozo lo ba ezana groupe basi ya mabala moti lelo ba bimaka mwa simo ba vani na poto mazala mobali na Congo bosala ngonde nini ozana poto Mozara na mobali na Kinshasa. Oza materialiste. C'est méchant. C'est trop méchant la famille. Non. Toza na posa basi a valeur, basi a qualité. Soko eza défaut. Toko eza oza traumatisé. Soko eza na ba problème spirituel. Luka basa ina nzambe. Senga na nzambe a kangola yo. Mais loko zo sale za mabe. Soko eza mouta misala te. Seke oza possédé. C'est fini. Tobo ina biso batu oyo bazana libala bazobi malibanda to vana na bino susu njela moko te parce que balobi ke dis-moi qui tu fréquentes je te dirai qui tu es donc les batu otala nga otala ba masa ona ota mwana bango ba bimaka donc bino susu ande moko ba papa soki omoni mama azotambola na mutu moko o esprit na yo ezo sepela te papa zo autorité na ya bo papa il sait que yo na ye na lingi bino na ndaku na ngati ou alors nga ou alors ye c'est comme ça. Pour papa eza na bandeko mingi ba fille belé ba gotisa mi ba chabana na bana mo bazala bona ndako bazaye yote bana ebelé na bandaku bazabana ya ba papa wana te ba papa bofongola misu ngape na amwasi makamoye bisabino ezo salama
na banda ku yoebi ke Junior, Audrey, Rosalie, okansi ba Rosalie, okansi nani, Audrey nani, chance la vie. Okansi odie donné ba na yo, nzoka trois bazaka ka yo mi balé, bazaka ya Christophe. Mi balé bazaka ya Christophe. Nazo